Notre directeur il a fallu. Et parce que il a fallu. Et vous êtes belé. Tu es bien derrière Bino. Tu as poto surtout. On peut tomber sur ton sol là. Tu as poto to yebi pe bango. Et Kiri Moro boy derrière Bino. Bana ba basi ba directeur. Ton moi basi ba musicien na Bino local. Asala ta restaurant mo boy VIP night club mo VIP. Et ça va moi wow. Parce que quand on a moi monté mamabe. O Bino Sara. Alors à répondre à Bino, à Ibsa Bino qui place o Bino bolba ke place wana aza Bino bolingo cha batu na Bino. C'est que bolingo zo leti nenea. Peut-être que l'autre nenea fala la place wana. Si on nenea ngala a remplacer mana pa directeur et ba diata. Pour ni ba contrat ba orchestre na ba musicien local na Bino ba sinisa do ba contrat na ba chambre. Bo beti magoda après ba tio attaché de presse. Bo beti magoda après ba tio attaché de presse. Fala sala ngota. Nde bozana bolobela ba ex na Bino. Bolobela ka bozana de promotion ba papa. Kobana na Nenea, Karine, Marlène Kassanga, Virginie. Bozana ka de ba promotion et puis le bokam sanga bobimana ba président. Maintenant bato baza sou nzinga ba président bobimana bango. Nana vidéo na finga falite. Mais bato bana ba vidéo na finga falite bo pesa bango force. Les warriors, il faut tout timbat. Warrior bako so bayote. Warrior bako utiliser yote. Tout timba. Ba biso soto sala ngo parce que to linga fali. Mwana vanda na mona 13 journalistes ba voyage. Na sala la ngo keto te. Na sala ngo ba émission na ba bravo a fali poupa. Si ko bato ba warrior bino ko obligé ko te zande bato yo ba bibenga ka ba leki ya yaya. Ta bo bibengi ba leki ya yaya c'est boza famille. Surtout pour famille pour ça la promotion commune. Et comme arrogance, et comme ba star, et comme ba na poto. Allez ba warrior exigence on a beau exiger bango, comment vous exiger biso ba warrior ba vrai warrior, oyo biso yo ni visa ni sokinité. Viens à biso mon fléri. Viens à biso mon fléri. Tika olela. Première fois, on a un musicien à l'ongoué dans l'orchestre, mais l'orchestre à Outa. Quand on a la voice, on a interview. Non, pour ça, la ministre a fallu sur la faille na Kiti. Il faut le barak qui est na Outa quartier la terre. On a un sokoli bollier boyoki bien. Pour ça, la ministre a bon goût. Pour ça, na bino za bongo. Letika mwana onyanga na kata mwa kenda poto. Soki na kosa ko kombo na ye. Na mona bibie na page na ye, otangi talala ta et bongo otangi quartier la te. Donc bino ba fanatique ya ba musicien mususu. Mais fallait choka bino pona ni. Ko prince ba kalita ba bongo. Baba no ba landry japonais. Baba no ba landry soki soit disant wa bipesa kombo ya famille. Taba manka ka fali. Fali so ya rozongi sa sko wana Maria nengampeta ne fala ko tanga ka auta talala ta bo souffrir nanu. Ba fanatique ba musicien local. Donc ba bino za ka ta rolandi ba musicien la bino te bo swata yako souffrir. So ki ba yebi lelo za grâce na yo te. Muntu abimaka na sima muntu yo bimana sima papa wemba. Est-ce que vous voyez papa et baba éloge les deux sont vivants. Na mona ta vidéo monte place au tika na obake yende mutu abimisanga yende mutu asalanga yende maître yende créateur au tika na bangote micro a liboso yemba na vie na yo. Ezali micro papa wemba tu es
journaliste et ministère local ba ko yebisa biso ki fali asila ba yaki na slogan moko fali asila fali abeta makali susute fali boye. OK, superstar na bango star o azalaka rare. Ou est-ce qu'il s'est dans la grippe et puis vous tournez dans ça donc moi nous autres nous moi quand même toujours yara parce que musala muza musala o beleza musala yo na commentaire ko melanga luka musala c'est que yebisa tata na ona mama na onde ba luka musala on va beaucoup bien parce que on a boza chez les parents on a za chenga yezo ko melanga luka musala mutu na solo ka zonga mutu. Alors musicien oezaki na INPP na limité awa na commune présidentielle sika gérer compétence avant na kaye la réalisation pour balancer lengai c'est na biso parce que nazali kolo makasi penza soko liete okomata te nazali kolo makasi. Alors fali pour bazaki na INPP star was a rare star oba mona kaina ba répétition acha date te to acha place oyo oh c'est vendredi abeta asala répétition te ndenge wa ba ministère local ne ba cha ba répéta. Donc fali pour baza star moko rare so ba bimi ezalaka boye système abuka muna buka kuikila et tout ni ba o différence yena. Si on muto boye omona ba mito oyo na ba bana basi ba video ba scandale na ba bana basi ba yiba ba mbonga batu ba kena bata mana Dubai ba nenea ba ba oyo biso ki o ba na slogan mo boye fali asili o me credit oyo me credit o ka mo somo mke toleka soloka uzala mayele gérer compétence ko ba warrior nazana bois parce que na lobaka makambo ebele pe salami nazana bois nazana idéologie nazana zolozina gérer compétence maître junior mukuna toro zawapi maître manix maître CD médaille d'or na bosalité maman de ntamadinda adjo sœur nanga miss mamichu bolamu eleki belé Miss Mamichu, sœur Nanga Chantal Bomolo na pointe, sœur Nanga Mireille Lafine na pointe, maman Jeannette Bompeti na pointe, ma Bokilo, maman na Irène Bompeti, ya Fego, Cyprien Anjolo gagné bango, et puis na Bosanité, mon directeur Edi Badia Tayanana Boduga catalogue plus. Soule Kauka Bazuzu Manon Lubaki Vanessa Vienanga au continent Ejiki Tenge Oncle Blaise Sile ma cerveau. Alors toi là dans vidéo tu veux que ça vidéo kala mais tout le monde va tomber on va sur TikTok va sur la page si quand j'ai comme tout ça c'est la analyse toi là Splendeur mbongo tu as défendre fali boka ton na yambaki na tuna kaiti bosko yo mo carrière na yo boduga mta recruter Splendeur boduga recruter Mundibu boduga recruter Mignon Abraham bo défendre ka fali nga poni motema bebo poni enna jalousie bo place bodugo zali place bodugo za nana place na libala nana place na victime te libala on a yana kota chroniqueuse nazo place à mutu bodugo zo place kingani place on a zo wapi nakuta papa edina fali journaliste mo signer contrat na fali tentilelo place on a zo na libala to bato botina rabino ndefo bozo place boduga na libala faut kufa
Restaurant Fouekanga, Moutele. Comme ça, un leader en miniature. Ils qui rêvent à tout cas internet, bah comment on a succès, bien comme ça on a succès. Nandiniango, pour en gâter zabino. Arrêtez un moment. Arrêtez. Kabalo bossa boko kate. Kabalo bossa là. Et ça la n'a personnalité. Nana bodugaye. Ajana ba vidéo scandale te. Na réseaux sociaux. Bon pa ba scandale boko vendre pa bo pesinga leçon. Campagne bossa la pour nous déstabiliser nga. Na directeur ya fali. Et parce que bolinga fali te. Et bozé belé. Tu es bien derrière bino. Batu ya poto pe surtout. On peut tomber sous ton sol là. Batu ya poto to yebi pe bango. Et kiri moko boye ba derrière bino. Bo finga bo sa ba campagne. Nakuta fali na edi. Ngam na expliquer fali te edi à nani. Encore moins vous autres. Bo expliquer fali te qui est edi. Tokuta bango. Bino ma yele koleka fali kasi bodu ka batu na bino bo sa orchestre na bino boti ka fali na choix na ye na makabu na yanzo sala na yana ndako nani na zuye vanda wana koma chronique fois cha fali ayi do tonga za na Afrique du Sud ngam ya liboso a répondre bino ser na mana na boduka liboso a répondre bino par rapport à Maman Solobaka, à répondre à Bino. Et puis Maman a répondu à Yango les réseaux sociaux. Au Kangamaka, oh, ce moment de vidéo, j'ai dit que Betox na mère Nana Boduga a réquité le souko comme warrior. A réquité le souko comme warrior. A réquité le sous Josepha. A réquité le sous Kingani. La ndenge ya analyse ngani na saleli catalogue plus normalement ezanda kuna biso ba warrior ndenge tozala pe ba Belvi Kandi Poutine de l'écriture à celle son restaurant qui toko l'enseignement wana ya donc eza deux catégories VIP et puis na normal kaka pour tout mais pour tout on se talango donc on a pas basi oyo valoriser d'abord Beltaza artiste ser na biso nana bodu gaza journaliste moi si ya directeur asali catalogue plus wana asala catalogue plus wana ezali lokola warrior nyo soso asala catalogue plus ayebi ke nazana ambassade na biso nana ndaku na biso siko bino no bakoni mama bakoni papa bolobela makaba sele bolobelaka bavie na biso mosusu bolobelaka bato batindaka bino poko ya kodimine fali baréférence na bino eza wapi baréférence na bino parce que boka makasi na kotuna bato babiro oyebi badete asali video po anini wapi biro na ye soki bino nanu restaurant nano ya koyamba ta bafan na bino parce que nga lelo na groupe nanga whatsapp tokoza na réunion toke na catalogue plus tosombi masanga moto na moto akosombe tovandi na kimia nyonso tosali réunion ndenge tokendaka wana soki mpe maana atali abi okoko na biso ti koko zwa mwa eneken to zwa mwa ji wana elingo baki asombinga te tosolola siko tosolola pembe yango so adiza bino koloba apembe malgré ezaka pembe te alors bato bolobaki arekrite te warrior nyonso ndenge aza nalinga akende na catalogue plus parce que ça parlait na bango eza parlait na bango moi selfie moi photo siko pa na bino eshokaka bino me boyebisa bamisele local na bino bana babasi ya badirecteur to mwasi basi ya bamusicien na bino local asala ta restaurant moko boye VIP night club moko VIP ezala ta mwa wow parce que kotala ngo eza motema mabe oyo bino kosalaka alors arépondaka bino ayebisaka bino ke place oyo bino kolobaka ke place wana aza bino bolingi botya bato na bino seke bolingi bozwa leti neneya
place one. So Nene Angara a remplacé Mana par directeur Edi Badiata. Pour place à ça, et ça place na Libala. Pour na une victime, à la poste été. Azakaka, moi si ya directeur, mais tellement qu'elle est chroniqueuse, elle est journaliste, présentatrice, elle a chaîne naie, elle a plateau naie. Au moment où Marlène Kassanga a besoin de Telengana, au moment où Néné na Dubaï, au sein de plateau de régie finale les autres, au sein de l'émission en Naku, moi na moi dérangé, mais besoin de nous faire ça leçon morale. Donc c'est que bino so ko ba ki place wana nana boduga za azo mériter monter za libala. Ngabe na obi video na tellement pe na comprendre que ba Nene ya ba Marlène Kassanga, ba Virginie, ba luka ande ba remplacer mutu moko nana et pas ya directeur Edi Badiata ba non ba kana vision place wana za na victime za na poste nini. Ou soit bokundisa ande directeur Edi Badiata bokundisa ande mobali na ye obacha makambu na bino bacha eso a remplacer comme directeur ils a passé à répondre bino pena à répondre à bino pena sagement pena parce que ngane na ya boy jour bon on a fait vidéo ngana e bolbaki a regretter nga Joseph Chako bolbaka ki a regretter ka ewana azaka de chroniquer c'était azaka de na médiateur casse donc ils a passé ça va qui monter mama be mo bino ko sala ils ont bimisa milinga ozo luka na milinga ils ont bima boye disade basi ba président na bino okumisa ka baza ba femme légitime ba nenga mpeta ba basi ba directeur na bino ba salela ba gaulois ba spiritas ba romain ba gaulois ba mona ba romain na ba kofifil na ba kofiette na ba wengemen ba salela bango mapata za maman na biso mapata ya toison d'or ezaki référence muto maison mère nyo surtout anda rêver à que nomina na toison d'or est-ce que ça a un problème sauf que mapata za kile muto a TVT azaki ne maman pasteur parce que sert na biso nana koduka et puis mapata za ki moi si ya président sert na biso nana koduka za moi si ya directeur asalika oyo bama pata basala ki faire na biso ya kitambo atie adresse moko boye pona ba fanatique et voire même na artiste fali pour parole ba peke parce que ça na confort moko place wana avant la paix avec ça moi 20 minutes to 1 heure du temps ça peut aller parce que bino ba ministère na bino parce que ba raisonnable bongo te tu as ba ministère te batu na bato ba ministère no bazana ba ko sata mo nganda mo bote pour katana plus c'est comme si nous comme ça on dirait comme une bête noire na bino ngai ser na bodu ba pe mbanga lokola net na film alobi na bino boya répondre à bino boye place ya yaka wana na libala wa kutaka chroniqueuse ya ngo na kanda o place wana ya za place wana za kasina libala akuta pe chroniqueuse moko te bino tout bolozaka wana o soit disant biso te tolobela ba artiste to a danger ba Nene ya ba Karine Mabole ba o mususo ba Diego Kawa Mutakala Marlène Kassanga akuta fala kuta c'est la personne na boduka akuta fali na contrat na chroniqueuse te ndeko kena signer ba contrat ba orchestre na ba ministère local na bino ba sinisa bino ba contrat na ba chambre Bobeti Magoda après Bachio attaché de presse. Bobeti Magoda après Bachio attaché de presse. Fallait salangote. Nde bozana bolobela ba ex na bino. Bolobela bozana ne promotion ba papa. Kobana na Nene ya Karine, Marlène Kassanga, Virginie. Bozana ne ba promotion et puis
eloko comme ça bobimaka na baprésident maintenant bato baza sur nzinga baprésident bobimaka na bango baninga na bino kwa bajournaliste ya mibali Charlie Bois napesi yo mbote Charlie Bois napesi yo mbote bavirginie oyo epuis bosala yango nde bosangisa balider bosangisi lokwa boponana bosangisa lider bosangisa so na entourage na ye parce que makambo bongo esi mama bongo ekosama pa fali efanjo musicien abetaka chroniqueuse mo magoda soit disant ye nde pena papa mais osutuka boye maître mpe abetake magoda osutuka boye biro mpe abetake magoda bato na soloka bozonga bato bi abi akutaki libala chroniqueuse azalaki te epuis nga naloba likambo oyo bato apoto ebele oyo babebana na fali bango nde baza derrière makambo oyo bato ebele wana mpena na oloba vérité oyo koshoke bato ebele fala banda na bango na 3 chemin meme nzambe akabwana na satan azalaki ange de lumière bo fali bolingo bozwa ye nde fali nde akabwana bato te epuis soki okabwana bato fo biso nde totinda ye non mais fali banda 3 chemin bato mosusu bazala ba 3 chemin boyoka mpe na mabanga bayaki su te na ba 2e album 3e album soki babebana nzambe asala kozala na kozala te soki bango batrouva baza mayele koleka fali to baa na succès koleka fali bakenda c'est bon e bato wana nde baza derrière babino babana oyo basangisi bino bachroniqueuse na bamisusu oyo boza kati na biso bazotindaka bino po bodestabilize biro ya fali ozobundisaka ediba biata te suleka oka bobundisa ye te fiston koloki bobundisa ye te donc eza tout partout bozobundisa bato nyonso ye wana mpe alobi soki boza mayele ser na biso nana bodu balobi soki boza mayele bino bato yango boluka bobundisa babiro afali oyo batika na fali lokola bino bozaka mayele bokenda kasi bosala orchestre na bino bozwa mpe fali na bino epuis ser na biso nana boduka mangaka neti na filme alobi boye bato oyo kozala bavideo ya scandale na internet pokola bapesa bato leson moralité eloko nango mpe naloba yango mutu tomona kati na yo olumbu na yo oza na droit ya koya kopesa bato leson moralité loba makambo na yo normal loba makambo na yo osala makambo koya kopesa biso leson moralité mpo yo place nyonso totambolaka na batelefone mutu akala na ezotelenga lokwa mapa na plateau bato lokwa bamarlene kasanga omona vai na plateau ezopesa bato mpeke leson morale on dirait madame moko nie mwasi moko ya malonga oke mutu akala na ezotelenga na internet boza bato ya bavideo ya scandale na internet boko bapesa bato ba leson morale te donc c'est un peu ça campagne oyo bozosala ya kobundisa nana boluka ya kobundisa directeur kaka nde nalobi bobundisa mpe sule kauka bobundisa mpe fiston koloke zapatero bobundisa cyprien njolo bobundisa bato presque ebele baeshiki te bobundisaka campagne na bozosala toyebi yango bien alors fali pupa akotikala fali pupa atrasa chemin na ye en tout cas papa edi badiata elobi nango mare nana boluka ye mutu akolakisa fali te ayebi ye parce que ser na biso nana boluka akuta fali na directeur edi badiata bato na soloka bozonga bato boza mitema mabe boza na makanisa d'artino bozotambola na bandroidi na maboko voilà wana tolongwe na analyse yonga tosala bino moke par rapport à vidéo et ser na biso ya nana boluka bamatisi susu c'est bien kaka nde bomatisi video moko oyo ecorrespondre lisusu na makambo alobaki azwi raison na ye même sous loyauté na ye na mobali na ye koyamba bato lokola place wana eza place moko boye même biso nyonso to bato tolobela afali nani akenda catalogue plus te bato ebele balobela afali bakenda catalogue plus quelque part kuna mpe eza confirmation nini ndako na biso
directeur même ça la kuna tu le bidé yem ta confirmer ba tout mais quelque part en quelque sorte ils a parlé na biso bandeko nzeto ebisa ona zamba na nkoi bakata rango ti tous à la reconnaissance ya moni ngana bisa ba warrior moi je suis warrior quand tu as traité ngai journaliste ngana journaliste c'était ni chroniqueur moi je suis warrior nana cop nana sala na Gérard Chaîne na Chantal Bomolo ser nanga na Gérard Chaîne na Mireille Lafine Bardot T36 chaîne na ser nanga na Gérard Chaîne ya maman Nene Adams na Gérard Chaîne na yi à part trois chaînes na ba wana na ba chaîne sous na Gérard to chika $100 na garçon nzalade na garçon nzalade na eluka visage moi j'aime Fally ça me fait très mal au cœur on va ba warrior mususu bozo pesa ba tuloko ba nene ya force mais ba tuloko ba biso to vrai na vidéo na finga Fally te mais ba twana ba vidéo ba finga Fally bo pesa bango force les warriors il faut tout timba warrior ba ko so ba yote warrior ba ko utiliser yote tout timba biso soto sala ngo parce que to linga Fally ngana vanda na mona 13 journalistes ba voyage na salela ngo keto te na salela ngo ba émission na ba bravo à Fally Poupa le panier circule encore ce qu'il fallait au memanga c'est bon ce moment là OK na ba relevé bancaire na ba chaîne na ngai na ke na sengi visa c'est tout ce qui va on peut ça pa ya 6 mois kaka ngai mais botika o tsheba na ba sani moko na ba bino pe ba misuso boyeli visa. Tant que on a publicité à Stade des Martyrs, en 2022, on va viser ça là. Ils arrêtent. Tant qu'on a la publicité à Stade des Martyrs, oh les deux sur la page de bêta, baka et bêta, et on peut nous défouler. Tant qu'on a l'allé là pour que tu n'as prince. Tant qu'on a l'allé là pour que tu n'as prince pour un conseil. On a seulement un visa. On a l'allé la presse, on a mobilisé. Donc, na laquelle là boke tu m'appelles na prince na mabela kumu papa wemba na kenda ko funda pe boke tu na statia papa wemba moi je suis warrior ba warrior c'est pas pour ça la rappeler ba barre des choses parce que ba biso yo je suis warrior alors il faut na ça la promotion ya Fally Poupa na lobela ba date na yazo beta ba concert na ye alors na bolingo nyonso. Et puis, nous avons surtout besoin de le visa, besoin vite fait. Normalement, tout ce qu'on a, on est plus et nous, on est normalement, il faut comprendre les noms. Si on a dit bateau, on a fallu les lots, on a dit les lots, on a visa pour banani baosa la sko musala basosa pena promotion banani pena baolo bela Fally parce que badouana o ba pesa ba visa bango ne bazana obligation sala promotion Fally makasi parce que makala moto ezala mutu na bango dans le but bango no surtout dans le but bango no so ba ma bete ezala bandeko baso visa baosa la musala mais batana ka ebele na makambu oyo baosa la bien. Mais sauf que les gens qui la promotion avec énergie, ils avec énergie. Ils sont français, ils sont lingala. Ils sont tous des missions de côté. Ils sont tous des missions de côté. Oh, j'ai français de thé. Attends, il y a une tige, on a pas sur la lingala, le roi fait ça. Vous comprenez? Si vous bateau, vous êtes obligé de des bateaux. Babi benga ba leki ya yaya. Ta bobi bengi ba leki ya yaya, c'est que vous avez famille. Surtout pour famille pour ça la promotion commune. Et comme arrogance, et comme ba star, et comme ba na poto. Allez ba warrior exigence on a exiger bango, comment vous exiger biso ba warrior ba vrai warrior. Oyo biso yo ni visa ni sokinité, mais tout ça on pour na bolima artiste na biso. Bolinga bolembisa biso ale bexigence ça ba opesa bato bazo ba visa ti. Pourquoi? Toi il y a tout le stade de martyrs. Ce que beta maki bato ba visa ba salaire promotion ni. Mais ba biso a mission keye zo ngina ba wam su to ke stade. Na ba janvier to ke ba stade. To ke ça ba promotion. Na journaliste a ser na boluga na bola. To ke ba stade combien de fois to ke ça l'émission.
baza basala promotion fali makasi oyo bamibenga baleki ya yaya bango baza na ba 5 ans 5 ans ekomisi bango lelo lolendo mutu moko takendaka bakende bapesaka ye 5 ans na mbongo ye azalaka nango bakosa bino te bazalaka nango te bakosa mpe bazalaki na bambongo kenda mbasali bapesa 5 ans bazalaka nango te me bakoma na bakimvuni moko boye alors bino boya kotelemela bango te boya kotelemela babiso bawarrior petit peuple parce que bango bamiso na bango bagrand peuple babiso bawarrior bapetit peuple nde bokoma kotelemela biso nakoti na live mowe yo mpe longwa osala lokola bango osotindelanga de ata $5 na tia mega nde naosala makambo sotindelanga nana bato nanga basokipaka nanga oyo baza bawarrior bakomprena mpe ke je suis warrior alors botika biloko nayiki kaka kolave mwa vite fait nalekaka nzela nayi naloba boye vie na biso ya Montfleury vie na biso ya Montfleury tika kolela première fois namona musicien alongwe na orchestre mais orchestre auta kolo nango alelaka ye kaka na bavoice alelaki kaka na bainterview eza nini epuis elo ekamisanga bagolwa na bawengemen na bakofifil na baspiritas na bavillageois do bafanatike baorchestre tu etikali bino mposala bino ezaka fali soki avai na kiti ifa alobaka ake na uta quartier latin wana bosokoli bolie boyoki bien mposala bino ezalaka bongo mposala bino ezalaka bongo letika mwana onyanga na kati ya mwa akenda poto soki nakosa kokombo na ye namona bibie na page na ye otangi talala ta ebongo otangi quartier latin donc bino bafanatike ya bamusicien mosusu mais fali ashokaka bino mpo na nini fali ashokaka bino mpo wana babana na bino baorchestre bawanga na baorchestre na bino na bebandeli baya kobongisana batata na bango na nsima bayembela batata na bango bavie jaloux oyo kote obokela papa ne bambwakela sukasuka ata lokola owengesaka nango lupanga bamongo obundaka mpe boyokani siko susi na bino bato tala niveau baromain bakofifile bosufraka donc susi na bino basofala bai na kiti epuis bosala yango mpo bolingaka lokola aza star ya monene apesaka kaka référence wana mpo eonokaka bino siko na ngambu ya orchestre wana baonokaka ye bino boyebi teke na ngambu ya orchestre na batina bato bafinga fali bino boyebi yango te na ngambu ya orchestre na batina bato bafinga fali babimisa fali ti azala faux chanteur prince bakali kala mingi ntango ti kolobake barekrita fali danser il parle au nom de qui si orchestre bongo video bongo fala kutani nango aye na émission oyomona sa fali 12 ok 12 kutu bafale ezaka te kaki mpaka eleki 12 so fali nava na kiti ahonore orchestre oyo bazotinda ye vagabond lokola presse bakali tonton scope akomi na poto azotambola na clé de contact na kati émission tala clé de contact ya monene lokola batata wa bayombe wana oyo babengaka bango bamavinga na émission avandi asentegra te nde mutu ya mboka moko alobake fali barekrita ye danser or ke vie ya Montfleury eza na bavideo aloba fali ayemba nayoka bafiction soki fiction soki fiction soki français na employé wana kenda anotanga mingi na dictionnaire siko prince bakali ntango aloba bongo babano balandri japonais babano balandri soki soi-disant oyo mipesa kombo ya famille ta bamankaka fali soki akozongisa siko mwana maria ndenga mpeta nde fali akotangaka auta talalata bosouffrir nano bafanatike bamisien local lokola bino bozaka ta ya kolandela bamisien na bino te bozwa ta ya kosouffrir donc interview afale esali bino pasi ndenge alobaki talalata fale bino atangaka quartier la te wa bandoki bokosouffrir mpenza alors vie
bien na biso ya mofleri tolingako mingi mako tonda buzoba tolingako mingi tika nokomba fali asala longo asala mokili na ye na bawarrior ye monde alobaka soki abi le warrior à l'attaque to attaque moto tosilisa yo mpo bosi bosila na bino mpe tokolimwisa ondekolimbisa cela veut dire même na réseau sociaux balutalo lisuki. Donc vieux bololo vieux kokodia nzombo tika na bainterview no ndenge okima ngana mona sikola bebiso libanda nde ok batuna be komone oseki sambla babenga ngoni sambla kutu babenga ngoni hypocrisie batangelo koma fale sali okuna émission tika olela mukola lela raté fala sasala mukili na ye soi-disant obimisa fali akima kabasele na quartier latin opakola ngo peinture pour bolo ba bongo bo imide fali au moment fali azaki déjà na vision na ya kosala droit chemin oyebaka fali azokende yango signaka contrat na kabasele oyo kenda kosukela bino na banke osamba mpona kataka contrat tika via fali biso ba warrior. Moi je parle ici au nom des warriors. Biso ba warrior tokotala yo te oya kodimine fali soki bayebi ye lelo eza grâce na yo te mutu abimaka na nsima mutu yo bima na nsima papa wemba. Est-ce que obokela papa wemba ba éloge dès son vivant na mona ta vidéo monte place otikala obake yende mutu abimisanga yende mutu asalanga yende maître yende créateur otikala oloba ngote micro ya liboso yemba na vie na yo ezali micro papa wemba tu étais parolier banda kokoma ndenge kulutu na nga Félix waseka banda kokoma mutu asalaki bato bayeba parce que baparolier ebele baza ebele mpe bayebana na bango te so otikala parolier tonga toyeba o te e papa wemba kester mutu alakisa koyemba epuis alobango de son vivant kester emenea mais ata bakester wana otikala oremercie bango te otikala oremercie bango te soki bino botuva afali aza ingrat le plus ingrat eza via mofleri atanga akoma papa wemba te siko abima wapi est ce que boyoka na efia na ndenge na bima na viva la musique ye aza mwana lelo komona bachacho mais aza mwana viva la musique akende kocreye mokili na ye olongwa ndenge mpe fali alongwa mpa na yo ndenge mpe olongwa mpa papa wemba te ntango papa wemba ayembisi yo na poto na concert ya poto mama na biso père son âme akufi asilika mpo bayembisa yo na poto babi mwana nga ye kotanga parce que oyebaki ozali mpa mutu akolakisa misiki ya danger misiki ya danger elelo osala makambo ya danger na misiki tokolobaka teke eza grâce a papa maka nde mutu yo oza lelo te eza mpe befort na yo eza mpe nde moko supporte balobake fali mpe eza befort na ye fali soki azali mécanicien ayeki mpa na yo je ne pense pas kalingaka ayemba ayembaka déjà na baalbum epuis na studio ayebi nde balataka casque alors na bino bato boya kolobake soki leti tonton skoli ya presse bakali soki vie ya mofleri te veste ya liboso alata boye na boye alata kozala bisengi boyana bafaux débat badeba moko nde moto ameli bangi alali sikoyo na pavement mutakala raisonnement na se boza baventurier vie ya mofleri tika vie ya fali asalongwa kala ya lisela combien des années excusez combien des années boza kopesa fali leçon morale leader na bino kabasela ke oyokisa biso soni kuna chef façon ake interview kaka na ya libanda toyokaka soni akendaka interview ya libanda mafuni madedo ake koloka miziki ya kongo na libanda mafuni madedo ake omoma oyo fali na bana yango bagezi mawete bazobeta miziki ya malonga awa yakemela tu mafuni madendo ake koteka image ya kongo na obike mboko so ezalaki mboka moko boya bato ya serie mais kabasele mwa mokana fo bavandise na ata na prison ata 2 jours ake kuna ake kolobake depuis que nazalaki awa ça fait déjà 3 ans na 2016 au juste nga na tunaka bino
bato ba ke fali aza mal entouré bino bato ba ke fali entourage neza mabe bino moto ba fali azotambola mabe siko comment mutu bozana okisa bino soni tina lingala donc mikolo azosala nde bachallenge ya bafaute balingala donc akimi français mikolo oyo asasu bagafa français te la lobi le 26 avril le 26 avril ya année prochaine ezali akeli su na Côte d'Ivoire na calcul mutu asoko zata mayele na français te calcul kaka diemelango mathématique kaka diemela comptabilité ngotangaka yango de 3 ans de 2006 si on a 2016 plutôt de 2016 si na 2024 les a 3 ans siko ba gotier c'est histoire diza koza batamayele bozaka na entourage ya Kabasele bozaka wapi tant Kabasele aloba makambo bozaka wapi ya refaire documenter ya refaire intégrer parce que lui il est Brit aza pena Brit aza Brit maloba nyonso aloba na monoko eza Brit makambo asalaka Brit omoni oyo ezaki ndoki koya kokende koyokisaka Congo c'est le Congo qui perd tina calcul ayebi te mais bino siko bato bolobelaka ye okomona mwana mosusu oyo kuve aya vali na kiti azoba aza mutu munene bagafa bongo mutu munene ntango koyo mutu munene fosa mutu munene na nyonso bagafa bafrançais oyo eza ata kutu babanelo bagezi mawete bozala bagafa bafrançais na tv te mais comment tata ya mokolo boye azokendako epuis na bamboka babaya tala bajournaliste nande bazoseka ye azokanisa kwa bazoseka ye azokanisa kwa bazobetile maboko oke bazoseka ye tina lingala incapable ya koloba lingala mais boyaka wana bozoya bozopesa fali leson morale fala bongisa entourage fala aza na entourage ya bien te ok Kabasele na entourage na ye bamimeli bangi oyo azomela na tourne oyo akomela na tourne ere akokende mission baprépara morale na ye te baprépara mental na ye te baprépara ke biloko nini akoloba te donc nyonso na ye eza Brite mais ozoya kopesa fali leson morale eza pasi orchestre oyo bino momonaka orchestre malonga nde yango wana ya lider aokisa bato soni boye botika vi ya fali neneya na moni lokola baningana nyonso to abasi etulaka rini lokola ye aza etula ya mwasi bosangana bino na bino bitula même obikenda na boduku aza raison même neneya yoza na droit ya oloba na biso te mpo na intérêt to explika biso papa mwa ano te il faut expliquer biso na intérêt to explika nyonso faut expliquer biso tata ya mwana na ezaka nani po bakoma bato ebimabima nene ya sikoyo okanisaka mwana na wana nde okobokola na ndako edili badiata otamba yo osaka nene ya yo soki ozobimisa voice ke voice oyo tobimisa lalala wana bino kasi bavoice na boobimisa bino bofaa nango nini to nde ezosala nini nene ya posana ezalaki okota okamplase na boduka na bakamaradi na yo lokola boza bitula basi bolandaka nsima mibali ya bato ya bino mona bozwa te eza pasi nene ya swata ya kobokola mwana obie otanga kobaka mwana nga atanga classe eza bien mais yo mama encadre mwana obie bavoice wana obimisi voice azotanga naoki ser nana mais azosolola se plaindre par rapport à film mwasi moko ata kolinga babayina mobali na ye même yo nene ya ndenge ozala ata ozala na etula nzombo okolinga te bayina mobali nao likambo nona biso mpo bino ozwaka na bino ya bacontrat bino na bakarine olesa ere makila oyo kosinene sous contrat bino kozala bino bongo bino na mosusu o Marlène Kasanga na okakoma na migenyemo boza basi moko boyo bino fo batia bino meme na so tofutaka mbongo totalaka bino boza basi ya malonga te siko bozali bloke moko boye boya opesaka
image ya mabe côté afali bosambwa. Merci beaucoup tokomi na suka nene ya baya na omoko kutu ba bloka yo. Baya na yo moko kutu ba bloka yo. Et bon nana boduga. Et puis ozo baké nana boduga vedi ba diata azo benanga na bomelo moto. Diata le di ba diata bengelo wa biyo nene. Soki baya na omoko ba bloka yo. Na makambo yo sala kana. Babimisa pena ndokia mwana mabe ya famille ndokia famille mutakabona famille eza yo siko boni na directeur di badiata sobi ba yana yo moko makila na yo parce que benga makila no fali la makila no te makila no ba yana yo babe ba bloka yo siko boni na directeur di badiata eza passe. Merci beaucoup à tous les warriors au Boulinganga. Merci beaucoup. Peut-être que vous avez warrior, vous avez fanatique à Moutoué, fanatique à Moutoué, et moi je suis warrior comme vous. Nous avons intérêt de mon côté. Fallait devoir et l'autre de mon côté. Nous avons tellement à mes côtés. Un grand garçon comme moi, un papa comme moi. On a moi après déjà coco. Mais au téléma, il fallait me mettre pototé, il fallait que tu bois. Et puis, botika, Joseph Aywana Lobi, botika kolatisa makambu ya Joseph Chako, nenga lobaki soi-disant, après ça, le directeur dit Badia Tambongo, botika kolatisa mofali. Ça n'a rien à voir avec l'orchestre. Oh, man, yoki, directeur dit Badia Tambongo, sunga ser na ye, na va procédure. Et c'est normal. Et c'est normal. Et pourtant, pas Kabasele. Toi, on a 5 personnes qui ont Kabasele, mais tu as pas de ça, moi, même pas de l'orchestre, il y a Kabasele. Est-ce que ça va poster ni dans l'orchestre? Yo, moi, no roi Fabrice, vous avez un manette, vous avez un balinga, vous avez un mais vous avez un mais non, pas mon français, vous avez un roi Fabrice, vous avez un manette, le roi Timitou. On a publié une vidéo, il fallait ça monter le quota avec un peu ça va tout visa. Joseph Chako va être traité en falité. Maman, ça n'a rien à voir avec la famille. Donc, on va solo comme besoin. Merci beaucoup, Nabino Tukolanda Yinga. Merci beaucoup. En tout cas, nous autres, les habiletés, santé, les habiletés. Mais la mystique a fourni, tu veux aussi Nabino Rava. Vidéo, vous pouvez ça, Nabino qui te connaît l'engi. Mais tout n'est pas aux différences. Il y a Naïnga, il y a merci beaucoup. La sœur Nanga Chantal Gomolo, Bola Mweleke Bele, Maman Nene Tamadinda Adjo, Bola Mweleke Bele, sœur Nanga Miss Mamicho na Monaco, Bola Mweleke Bele, Mireille Lafine, Bardo T36, Bola Mweleke Bele, sœur Nanga, Lisette Kabongwe, Tuwa Kwetumashi wa Mumenu, Kwetuka Tushimini, Bola Mweleke Bele. Merci beaucoup. Na bande retour, on a dit que Fava Bacharge, une fille pas comme les autres. La bonne sanité, Raïcha Makuta, Maman Warriors, sponsor officiel la page Kokoba Warrior, manifeste-toi, Raïcha Makuta, manifeste-toi, ta santé, ça bien mais toujours forcé. Bye.